Abonnez-vous et cliquez aussi sur la petite cloche de notification pour ne rien rater de nos prochaines vidéos. N'oubliez pas de partager aussi la vidéo et de la liker. Bonjour, bonjour, ba papa na ba mama au Bolanda Kachen na bino na kombo ya Afro Congo News TV officiel. Lelo to memeli bino lisusu lisolo ya ya entraîneur ya équipe nationale. Parce que tozalaki na problème ya équipe nationale et to copain yende mutazalaki ko kamba équipe. Mais sikoyo lokola Hector Cooper akokaki makamu na ete, donc c'est-à-dire mission batinda ki po asala ezalaki akonkrisa ki yango te esalaki lokola ke non to changer entraîneur ya sika. Mais lelo oyo bandeko na biso lokola bino bolingaka sport mingi, nouvelle ya bien po to tchalaki bino déjà vidéo moko boye ya entraîneur ya nouveau entraîneur ya équipe nationale chez la bino yango. Mais tolobaki ke na kati ya vidéo na ke baza ko préparer ke ba joyer étant que entraîneur ya équipe nationale français moko boye yende mutu na mama ifaza la entraîneur ya kokamba équipe na biso. Mais sikoyo nouvelle a bien parce que biso chaîne na biso ya Afro Congo News Sport photo baksaka yango eza Congo News Sport parce que yango toujours le bela sikoyo Afro Congo News Sport et memeli bino lisolo oyo ya nouvelle entraîneur nouveau entraîneur. Donc yende mutu akokamba équipe nationale na biso. Mais sikoyo problème ezali awe ezali que ya kitaki déjà na niveau ya mboka, akutanaki pe na bakambi nyonso tu ekolo oyo bakambaka côté sport. Akitaki wana akutanaki na bango basololi ba négocier ndenge contrat na bango kozala. Donc tout wana nyonso tu bacheke on déjà en pratique. Mais lelo oyo toye komona penza ke non masolo oyo tozaki koyoka po biso tozwaka information à la source makambo tozaki koyoka orkezaki ya solo ke entraîneur na biso yende siko yende mutu akokamba équipe nationale entraîneur français yende mutu akokamba équipe nationale. Donc oyo bino bozobenga na kombo ya ya nani kombo na ezali Sébastien de Sabre Sébastien de Sabre yende mutu akokamba équipe nationale parce que ezali kombo moza kokima kimanga yende mutu akokamba équipe nationale na biso ya Léopard parce que Léopard na biso so otali yango bi tozana ba problème ebele tozana ba problème ya recrutement ya kopona ba vrai joueur malgré tout nayokaki soki ndeko moko boye abeta pe na Léopard kana nazobosa na kombo na ye yende mutabana kokende lokola azalaki chargé ya kokende koluka ba joueur par-ci par-là. Mais bon normalement ndenge eza wana équipe nationale na biso ezosenga mpenza ke toza na biso na mboka na biso ata na ba pays étranger toza na bacongolais babetaka bale kitoko. Mais eza ka problème ya organisation eza malamu te makambo nyonso te komi kaka ndenge wana donc mobulu. Donc soki toza organisé te na kati ya championnat na biso ou bien na kati ya équipe nationale na biso rien ne marchera eloko moko kotambola te. Donc il faut vous organiser mutu na mutu il faut aller ba place na ye makambo akoyibaka ba mbongo wana na kati ya ba nini na ba fekofa wana mpona likolo ya ba nini moko akamata zwa mbongo boye nga na likika nazala chef nazala boye biloko wana il faut kosise yango parce que tant ou bien au kamati ba tchio loko la présent fekofa ou bien ozali présent ou bien secrétaire ya fekofa ou bien ozana poste moko boye tu gagnes l'argent na musala wana oyibi combien de personnes
na Congo na bazo ko lokutu musala osala bazana bazana batala makambe bele bele mais bazo zo musala te yo bakamati bazuyo ozo sana mo place wa nozo zo mbongo na yo bazo futu pe salaire na yo bo yo ko linga suso bana ko bebisa pona nilo bana ko yibaka esprit wana ba congolais ko yibaka ne foko longona ko na kaza mituna biso ba congolais ba congolais ba ningi ko yiba trop surtout o bazana bakati ba banini wana na bakati ya ba gouvernement wana na o bazana bakati ya ba na ba na bakati ya ba institution wana o tozo beta wana ba fekofa fekofa ba lina food baze belé o ba detuna ka ba mbongo eza kitoko te so bozo ko detuner mbongo Congo e ko marché te donc football ko marché te ataku to no to lo bakutu azaka football te ba sport nyo surtout kaka eta judo ata karaté ou bien nini e ko marché te yango zo mona ke mboko na biso soko tali yango bien o mona ka ba sport o ba tcha kaka mwa likolo likolo ba futa ka bango ta msusu ba futa ba joueur o penda ke ba charge na bango penda na gouvernement ezalaka football mais entre temps tout ça na ba sport ebele na mboka tout ça pe na ba talent ebele o ba ko salaka ba nini ko salaka ba sport wana nyusu to an tozo tanga wana ozo mwa po ba sport ebele na ba basket wana na yo ko ikutu ba basketeuse moko ba basketeur il faut baza ba basketeur ba betaka ba gagnant ki championnat so ki coupe d'Afrique moko boe ba gouvernement lo ba ki opesa mo ba jip tina lelo oyo tout la musi ya zaza. Donc ba pesa ba ngota ba chipte donc osomona donc ba tezo drona nyu sutwana eso sala kito kote osomona tambo lo bike bo pesa ngana ebike tango nani Florent Ibenga zaki coach ya Leopard ya auto benga ka ya ba ya nini ya local ndenga betse ba kupona banini bani tango baganyaki kupona oya shan mais basaki nini bakamati ba président wana zaki Kabila akamata ka sagi ni a prometer ki bango pesa bango ba jeep e baoni so bazoka ba jeep na bango baoni so bazoka ba jeep na bango donc zo mona il faut ata yo président yo mtuza président de ya mboka yo soki Tshisekedi oza président mboka quand même soki bazo bana wana bazako sala misana na bango tango bakamati bolobi na bango bo pesa bango mwa nini cadeau ya bo pesa ka bango ba cadeau na bango parce que ba mérite yango bango bazan ko tombola bendele na bino ya drapeau na bino na bamboka étranger bino ko futa problème oza eza nini eza ki ndogite o maladi eza na nini na sport a Congo na comprendre ngo te tina lelo oyo en tout cas vuba nga na singa ka bobongisa afro Congo sing bobongisa ka makambwana athlete nyo so tubo chaka ebo chaka e na position na ebo chaka e à l'aise soki asali musala na ebo futa ye boza na droit ya kofuta ye parce que wana eza musala na ye yango elesaka bana na ye na famille na ye na libota na ye mobimba na mwasi na ye donc voilà il faut bozalaka mpena honnête na makambo ozosala yo garde bani na yo na poso batya yo baathlete mpe baza mpe na babani na bango batya bango etange ba athlete ozomona donc bango mpe bakozwa mpe basale na bango ndenge bozo kofuta bango ozomona eko marateko ba rete la salaire makambo ebelebele yango monike lisoloko na benge bino na ekuti kobakisa so na makambo mosusu oyo ezali naona kati ya masolo te mai ngaka information naye kobenga koyebisa bino ezalika likambo ya tozwi sikoyo entraîneur confirmé na équipe nationale na biso Leopard Sébastien Desabre ye nde motu aza sikoyo confirmé azali nani toujours trop balancer les bino na babilili na ba photo ndenge a signé contrat na ye donc ils appena officiellement a signé contrat na kati ya équipe nationale donc wana pina to zape ya ngote contrat na ye ezali kaka ndenge to lobaka ke a gagne cette équipe to ke na ba compétition minene sokite ye pe susu lobilo ba uchai na nganda mais je pense que le col aza français a se communiquer bien na ba joueur na français po Hector Cooper ya zala ki argentin donc munoko mobulu mbanga mobulu donc moi ba se communiquer bien exact et puis azala ka entraîneur ye o monika za entraîneur za ki Hector Cooper za ki argentin mais a tira ko ba joueur na biso pe bien te mais le col a français o ye a ebike ba joueur na biso so ba vite en France
Information na Afro Congo News Sport ezali yango oyo makambo kaka ya contrat ya entraîneur ya équipe nationale siko makambo nyoso tout d'assez vandi ngai mosali na bino na eka pona pesa bino information et puis bo ba mona ngo pona ko balancer ba photo bo ba mona ke asina ki pena contrat za gina ba na ministre ya sport makambo nyoso tout ndenge ba vandaki na ba table nyon sotunde ba salaki ba cérémonie nyon sotu bo mona yango mais ezali kaka na ba photo ngai na sali bino kaka nini ba commentaire pona likambo yo ndenge zo leka na équipe nationale na biso vraiment soki baninga bozana makambo ya ba suggestion ya rocha ya ko commenter bo commenter na kati ya audio na biso na kati ya video na biso et bo commenter na kati ya ba chaîne na biso bo liker ba vidéo, bo partager et puis bo s'abonner massivement à Afro Congo News TV officiel. Wana ezali chaîne na bino des références bo linga mingi bo tala ngo mingi po awa tozang saka ba information te pona opesa bino. Bo s'abonner ba ndeko na ngai po na chaîne na bo tombola chaîne na bino ki ndeli boso. Awa ozo remarquer ke na chaîne na biso to tchaka ba makambu tout. Otambula mabe na politique tokolobela yo otambula malamu na politique tokolobela yo oloba ma otambula malamu na sport tokolobela yo otambula mabe na sport tokolobela yo donc awa tozana frontière te tolobaka tout dango monike ona ngana lobakaka etant que Afro Congo News TV yango wana bandeko nanga botikala malamu bolanda video oyo nde bokolanda yango ne bandeti na suka na sengi bino ba merci mingi nde boko landa yango nde boko sili sa video nde boko tala yango nde boko commenter en tout cas ngana za toujours mosali na bino humble na bino o na ngaki na lobaka ka na mukola lelo pona émission ya sport ezali yango o botika la bien à la prochaine occasion to kokuta na lisusu pona numéro ya sika concernant sport allez bolanda. Abonnez-vous et cliquez aussi sur la petite cloche de notification pour ne rien rater de nos prochaines vidéos. N'oubliez pas de partager aussi la vidéo et de la liker.